Pour toute bénédiction que nous pouvons recevoir de Dieu, il y a toujours la part de Dieu et la part de l'homme. La faveur de Dieu est disponible pour chacun d'entre nous. Ça, il y a que Dieu dont il peut faire. Nani mokonzi? Sokatali mokonzi to betelie maboko milolo milolo milolo. Bien-aimé nzamba za malamu. Nzambo asaleli yo ngolu ya kozala pokwa na lelo kati na sikoyo. Po ete abongisaki maloba mpe makambo moko malamu mpo na yo loba amen. Bien-aimé tokutani awa pona koyoka sango malamu. Sango malamu ya bokonzi na Nzambe. Bongo pokwa na lelo texte tozotanga. Tozwi yango bongo na mokanda ba Corinthiens ya mibale, Corinthiens 2 Corinthiens chapitre 6. Tokotanga verset ya mibale. 2 Corinthiens chapitre 6. Verset à mi-balé. Et le vivre. Boyenzambe alobi kati na buku na ye. Nayokaki yo na tango ngolu na ngai ezalaki komonana. Nasalisaki yo na mokolo na kobikisa. Tala siko ezali tango ya koyamba boboto na Nzambe. Lelo ezali tango na lobiko. Tolobi amen. Na français balobi car il dit au temps agréé je t'ai exaucé et en un jour de salut je t'ai secouru. Voici c'est maintenant le temps agréable. Voici c'est maintenant le jour du salut. Alléluia. Bien-aimé makambo totangi ezali bongo Thomas Paul muto akomi. Paul a commis makambo azali ko rappeler bande kona biso a Corinthe. Boni bango ba biki sama na ngolu ko ute pai na Nzambe. Ko sosolisa bango ete soki ba bika. Soki ba yeba ki Nzambe ezali kaka se na ngolu na ye. Yango na texte to tangi azako rappeler bango maloba na Nzambe. Pona o etali lobiko tango moto aye epai na ye tolobi amen. Wana zolo balokola na ba Corinthe te na tango oyo ngai na kanisa ki pona bino na tango oyo ngai na kanisa ki pona lobiko na bino ngai na yanola ki bino na tango bino bozalaki na posa ya lobiko ngai na mimonisa ki je vous ai secouru. Pe Paul wazozongela maloba na Nzambe azolobete tango na Nzambe ezali nde yango comme pour dire tout simplement que tango yo bino boyambaki liloba na Nzambe ezalaki tango ezalaki favorable pe wana aza ko s'adresser pe na bato nanu bazwi ngolu wana te basosolete tango Nzambe aza komimonisa yango nde tango moto fo yeba ko profiter na ngolu na Nzambe tolobi amen. Alingi basosola tout simplement que tango bango bapesaki bomoi na bango epai na Nzambe ezali tango Nzambe abongisaki mpo na bango. Comme pour dire tout simplement que bolekisaki opportunité oyote. Pe pona kolobela ba o mususu ete kolekisa opportunité te tango oyo Nzambe apesi yo ngolu ya koyoka ye pe akolakisa yo bolingo na ye tolobi amen. Ya ona lingo yebisa ndeko mokaza kati ne sikoyo. Kelelo eza mokolo Nzambe abongiseli yo loba amen. Mokolo yo ko kolekisa ngo bo ete loba amen parce que za mokolo Yesu abongisi pona kokutana na yo loba amen. Paul malobo azoloba en principe azui yango na maloba oyo Nzambe atiaki kati na bibebo ya Esaïe. Prophète Esaïe sokotangi na Esaïe 49 na verset 8 sokomona verset oyo ndenge ba reprendre yango na 2 Corinthiens. Mais soko zongi lisusu sima na Esaïe 48
okomona boni nzambe azalaki koloba maloba oyo Paul azongeli. Nzambe tango alobi maloba mbala ya yambo na bana Israel na nzela Ezayi, ezalaki ete nzambe azalaki na posa kobikisa libota na ye, tolobi amen. Me nzambe ayebi ete libota oyo bazali na makambo ya makasi. Soko tangi na Ezayi 48 nzambe azoloba na yebi ete bozana bakingo ya ebende, bozana mitu ya bibende, comme pour dire que boyokaka te. E nzambe bakisi azoloba ete mpona kozanga koyoka na bino, tikanga nayebisa bino deja oyo kosalema na nsima. Oyo kosalema na nsima ezali ete bokokendela bowumbu na miyebiseli bino mpo boyeba. Alléluia. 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 Bien-aimé, tikana ye biso ete yoze ozwi ngolu akozala kati na esika oyo. Profite na maloba nzambe na pokwa na lelo. Peut-être que nzamba banda kolobela yo banda kala. Peut-être pokwa na lelo nzamba ko komona yo lokola Israël ndenge bazalaki kala. Ye moka bengaki bango kingo ya bibende alobi barre de fer, ba kingo ya ba barre de fer. Ayebiso bango mituna bino za ya R1. Mais tikanga na yebiso bien-aimé que na pokwa na lelo. Nzambe oyo wana ya Israël. Parce que tango ayebisi bango ndenge na yebiete alobi na yebiete bokokota na tango na pasi tango bokenda boumu. Kasi na pasi wana soki bobeleli ngai na kobikisa bino, tolobi amen. Na yebisi bino d'avance que pasi ekoyela bino bokozwa lobiko ekoute epai na nga. Lokola bino bokangama na banzambe mosusu, bokanisa te ke tango lobiko wana ekoya, bomona te ke ezali lobiko bino bokozwa na banzambe na bino wana bikeko. Me lobiko wana ekoute epai na nga. Na yebisi bino d'avance po ete tango na kobikisa bino boloba te ke lobiko oyo tozwango na banzambe biso tozolanda, tolobi amen. Alléluia. Alléluia. Israël azo vivre conséquences ya rébellion na ye. Bien-aimé, tikana ye biso ete makambo mingi ekokomelo na bomoi na yo. Ezali tout simplement parce que nzamba azolobela yo me yozo sosola nanu te. Nzamba ko permettre certaines choses ou ekokomela na bomoi na no pote ezongisa yo. Je me souviens d'une sœur tozo sambela pona ye parce qu'elle est pleine de problèmes. Asala bo makambo stimbaka te, makambo na eza complètement bloqué. Tango tozo sambela na yelo nzamba zo yebise ngai nde na permetaki yango na kangeli yo banzela nyoso po zonga nde pai na nga, tolobi amen. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, na texte wana nzambe azali ko annoncer le salut non seulement à Israël, mais azali ko annoncer pe salut ko lobiko na bato oye akoya ko pesa plus tard na nzela na Yesu Masia. Tikana ye biso ete Esaïe azali ko annoncer lobiko ya Israël o bakozwa na nzela na Yesu, non seulement Israël mais mokili mobimba bakozwa lobiko tango azoyebisa bango bokokende na boumbu me na kobikisa bino. Alaki mbala moko ete akopesa mobikisi mpona bango kaka te kasi mpo mpe na mokili mobimba. Bien-aimé, tango nzambe azolaka eloko oyo tikino Yesu abotama ekare ezali ya 8 siècles mobimba. Esaïe aza ko annoncer naissance ya Jésus 8 siècles auparavant. Amen. Bongo nzambe azoloba makambo oyo mobikisi wana akoya kosala. Soko tangi na Esaïe 48 oko découvrir makambo azoloba makambo mobikisi wana akoya kosala. Azongeli nanu koloba ete bokokende na boumu. Bamoma difficile kokomela bino. Kasi soko bobeleli nga na kopesa bino ya tolobi amen. Abi boko gange pai nanga. Bien-aimé, na ebiso na pokwa na lelo ete eloko yo kosala ya mwana ko gange pai na Yesu Masia ko belela ye tolobi amen. Alors bien ete na tango ngai na kopona na kopesa bino biyano. Comme pour dire tout simplement petit kato yebiso nde ko na pokwa na lelo. Yesu aza disposé à kopesa yo biyano na ba problème ezotungisa bomoi na yo loba amen. Parce que malobo yo ya misalo akosala nzamba lobi yango déjà ndenge tozongi tolobi ete 8 siècles auparavant alaki déjà oyo Yesu akoya kosala.
na nzela na bino na kobatela bino na nzela na ye na kobatela bino. Bien aimé Yesu abatela ka solo loba amen. Alors yete na nzela na ye na kotonga boyokani ya toloba ya sika kati na bino nanga. Bien aimé moto ya asosoli pe apesi bomoine na nzambe na nzela na Yesu Masia. Nzamba tonga ka boyokani ya sika na moto wana. Tolobi amen. Tolobi amen. Alors biete na kobimisa mingi na baboloko. Boloko Yesu azali ko nzamba za koloba. Oya kosala na nzela na Yesu pona Israël, pe oya kosala na nzela na Yesu pona mokili mobimba. Mingi ezali ba boloko ya molimo, on en parlera. Mingi bato ebele lelo. Ba kanga bango pa ina Satan. Tokozongela likambo. Nzamba lobiete na kobimisa batu na boloko. Alors biba o bazala molili na kongengisela bango. Moi oyangai. Bakoyoka lisusu nzala te. Comme pour dire que nzamba za disposer na nzela na Yesu ya kosaleta ye bako pourvoir na lipa na yo. Nzamba pesi bilaka ebele. Yangwana Paul azongeli maloba wana. Pona kolobete bien aimé. Yesu azali disposa kosala de grandes choses kati na bomoi na yo tolobi amen. Yesu oyo azali na ye disposé mais Paul azolobete tango ya koluka lobiko yango yo tolobi amen. Osana Paul ezali ete moto alekisa tango te a comprendre que oyo nzamba azolobela yo pona lelo ezali po ete yo réagir lelo mais ezali pona kozelisa ye lobi te parce que lobi ekoki kozala trop tard tolobi amen. Tango na lobela likambo na zwaka mingi ndakisa oyo na lobela ngomba lebele. Deux jeunes gens bazo balana. Alléluia. Bazo balana. Weekend prochain mariage na bango moi weekend oyo bayokani. Bayo no luka mwa biloko na ville. Baloko fanda matete. Deux fiancés bazui taxi bis bazoya. Bakomi wana type ka. Jour avient ekoyaka. Et jour wana vient ekoyaka bango kati na taxi bis batwana bakufaka. Alléluia. Tango bazo bimanani akanisa ki keliwe ezali boso na biso. Toko notala ba prix na ville parce que samedi prochain week-end prochain toza ko balana. Mais bien aimé. Baye bakite tango bazo kende boye bake libela. Ya mwana nzamba zoloba. Tango zoyo kamongongo na ye ko kanga motema te. Parce que yo yebite nini oye kozela eza kozela yo na sima. Tolobi amen. Esaïe alobeli pona Yesu oyo aza koya kobikisa bato. Paul alobeli pona Yesu oyo aza kobikisa bato. Yesu aye ye moko amilobeli pona kolakisa bato ete oyo nzamba alakaki pona lobiko na bato ezali ndenga. Jean chapitre 3 verset 16 toyebi yango malamu. Po ete nzamba alingaki mokili koleka. Apesaki mwana na ye se moko. Po ete oyo nyonso akondimela ye. Akufa te kasi azwa bomoi na. Besoki obakisi na Jean chapitre 1 otozongi sima na verset 12 Bible ezoyebisa biso ete na ba oyo nyonso bandimelaki ye. Nzamba apesi bango makoki bokonzi bana na nzamba. Bien aimé, tika na ye biso eke biteni o mibale. Yango nde sekele, yango nde esika makambo ezobanda po ete nzambe abanda kosala na vie na yo tolobi amen. Nalinga koyebisa bato, je le répète encore ce soir. Yebango bien aimé. Soki bomoi na yo simbama na nzambe te na nzela na Yesu, yeba ke bomoi na yo ekonzama epai na Satan. Ezana nguya mosusu te ko contrôler bomoi na. Soki nzambe te muto asimba yo. Tikana ebiso na pokwa na lelo. Soki nanu opesa bomoi no epai na Yesu te, yeba ete muto atambusaka yo ezande Satan. E yo moko za na bilembo ozo mona na vina osoko fandi okanisaka mbala mingo mitunaka nini sala kete makambo na nge tambola te. Bien aimé, c'est tout simplement parce que nanu pesi bomoi no epai na Yesu Masia te tolobi amen. E bandeli ya makambo nyonso Yesu alobi po ete nzamba lingaki mokili apesi mwana na ese moko
Po o nyonso akondimela ya kufa te kasi azwa bomoi na seko. Bien aimé na lobi ete sika makambo ezobanda. Parce que moto andimeli Yesu, Bible lobi azwi makoki ya koma mwana na Nzambe. Metika na sosolisa ona mwa muke. Likambo elakisaka nini? Tango Nzambe azoluka kobikisa bato, elakisi ke quelque part bato bazala kobunga. Likambo akobunga ebandi wapi? Tolobi amen. Tolobi amen. Bien aimé, Nzambe tango asali moto. Nzambe asalaki moto pona ye. Soko yekoli Bible la yo très bien. Au moment que Dieu a créé l'homme pour l'adoration. Pour être moto oyo azala tango nyonso liboso na Nzambe pona kokumbisa kai. Ngai na lobaka ete tango Nzambe azoyebisa moto. Soyez féconds. Remplissez la terre. Makanisi ya Nzambe ezali ete mokili etondisama. Na bato bakoya ko reconnaître lokola mokeli. Pe koyeba kokumbisa kai tango nyonso. Amen. Mais bien aimé, mais salami ete moto Nzambe keli. Toyebi histoire. Satan a kosi. Toyebi lisu madame na Eve. Suka nango bato bazalaki pembeni na Nzambe. Tolo baka eza lokola Nzambe abimisi bango abengani bango musika na ye. Ndakisa simple eza lokola ke tata moko malamu motema malamu alingi mwana me mwana za mobulu azwi mwana bengani ye. Lelo bango na tonda na bisika mingi toyebi ba cimetière na Gombe ba Wenze ba Zando tout ça otozo benga lelo ba phaseur. Bien, c'est ça la condition de l'homme tango moto asali lisu. Eza lokola soki tozwi ndakisi andako lokola zana ndako ya papa na ye, mais Nzamba bimisi bango libanda. Bakomi à la merci de tout. Bien aimé, solo la na bana wana po yeba ba condition o ba vivaka nango. Nani akokotela ye, nani akosunga ye. L'homme se retrouve sous l'emprise du diable. Tolo bakaka poto sosola akomi lokola phaseur ya molimo. Mosika na Nzambe, mosika ya tata na ye. Tata na ye oyo akelaki ye, aza susu na makoki ya kobatela ete. Akomi à la merci du diable. Comme pour dire que diable aza susu na makoki ya kosala nyonso oyo ye alingi kati na vie ya moto. Tolobi amen. Tolobi amen. Bien aimé tikana ye biso ke soko lingo sosola. Eta na yo spirituel o nano pesa moto. Bomo inoni pa na Yesu Masiya te. On se compare kaka na ba phaseur. Tu comprendras ce qui se passe dans ta vie. Moto akobatelo azali te. Parce que moto esengeli abatela yo yende wana bokabwana na ye utaka. Bien aimé, okoma na condition na lolenge nini? Parce que moto Nzamba keli tango abimisi ye libanda na ye. Moto wana Adam na Eve. Biso nyonso bato na mokili. Sima nango to botami na nzela na bango. Comme pour dire, to botami libanda ya ndako ya papa na biso musika na Nzambe. Alléluia. Mais boyebi ke tata nyonso atonda bolingo. Ata soki mwana ne asali likambo mabe. Mokolo ezali akoyebisaka moko na banda na ndako ke boko no lukana ndeko na bino wana soki akoma wapi. Boyebisa zonga na ndako. Tolobi amen. Bien aimé, c'est ce que Dieu a fait en Jésus-Christ. Biso nyonso akokabwana na Nzambe. Mais azwi mwana na ye. Atindi ye lokola vers biso. Koluka moko na moko oyo alingi. Azongisa ye na ndako ya tata. Spirituellement, eloko esala maka tango yo ndimeli Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Tango pesi bo moine pa na Yesu, eza lokola Yesu asimbi yo pe azongisi yo na ndako ya yango na ye moko alobaki ete na ndako na tata bisika ezali ebele. Pe ye moko alobi ete ye moko kaka nde nzela oyo koyeko kozongisi yo na ndako na tata. Comme pour dire bien aimé, soki banda o banda koyoka liloba na Nzambe, banda o sosola. Nano pesa bomoine na pai na Yesu te, elakisi ete ozali nano esiko satana mema yo tinelo phaseur ya molimo. Alléluia. Poko na lelo Nzambe atindi biso koya koyebiso ke Yesu azali liboso na yo. Pe azana posa za koyebiso ete ayende pona kozwa yo. Kozongiso na ndako na papa. Yango na Bible lobi na Jean chapitre 1 verset 12 ke ba oyo nyonso bandimeli Nzamba pesi bango bokonzi akokoma bana na Nzamba. Eloko ezosala na molimo ezali ete tango ndimeli Yesu azongisi yo na ndako ya papa na yo okomi ya solo penza mwana na Nzamba. Moi j'aime dire il faut prendre ce mot là
enfant de Dieu, dans le vrai sens du mot. Papa penza oya solo abandi comprendre soin na yo. Tolobi amen. Alléluia. Yango tolobi ete bien aimé, makambo na Nzambe bandaka ndene sika wana. Tango ndimi ete Yesu azongisa yo epai na papa. Tango ndimi opesi bomoni pa na Yesu pe Yesu asimbi yo pe azongisa yo epai na papa. Tolobi amen. Mkolo mususu bien aimé nini obiso tokoyo kozwe epai na Yesu Masia tango tondimeli. Simon Pierre mukolo mususu na sepela na courage na il était très courageux. Atuni Yesu tala biso tolandio te tolandio to tikinio so tolandio siko yebisa biso tokozwa nini. Amen. Et lokwa yambo moto azozwa tango azopesa bomwine pai na Yesu Masia ndenge totangi na Jean 3:16 Nzamba azopesa bomwine seko bien aimé tikana yebisa yo mokilio muto asala ngweza Nzambe loba amen. Nzamba tiape limite e bandeli nango ezalaki Nzamba tiape suka nango ezali loba amen. Tikana yebisa yo bien aimé na pokwa na lelo yeba ete mokilio ezokende na suka ekoleka. Nzamba bongisa toyeba ngo malamu ke mokolo moko songole kozala ete biso nyonso tokoleka na esambiselo liboso na Nzamba. Na bomoto na ngana lobaka ete entre autres questions Nzamba koko tuna biso zalete nini osala na bomoi oyo apesa yo tango nyonso lekisaki na mokili oyo oselela ngo nini. Parce que Nzambe soka kela yo bien aimé eza pona ye. Nzamba kela yo pona ye. Satana nde akosa yo pe amema yo mosika me na mosika kende Nzamba tindeli yo Yesu po azwa yo azongisa yo. Bien aimé ozali awa. Yesu azali boso na yo pe azoyebiso ke zonge pa ina tata. Tolobi amen. Simon Pierre atuni eto kozwa nini alobi oyo nyonso atiki nyonso pe alandinga. Alobi tala na ekeke oyo ezali koya akozwa bomoi na seko. Je répète bien aimé, mokili ezala tango muke ata soki okobeta mina na mokili oyo eza tango muke par rapport na éternité o Nzamba azobongisela yo. Yango na moto ayambi Yesu bomoi ne bongisami mpona kokota na bomoi oyo ya seko elongo na Nzamba. Ndeka toloba kokota lola. Bien aimé, moto na pesi bomoi ne pa na Yesu te. Soki lelo liwa ezuye to soki lelo Yesu azongi yeba ke esika o babongisela yo ezali felo loba amen. Tozalaye kosolana ndeko mususu azoyebisa biso quelque part dans une université, dans une faculté de théologie bazoyebisa bango l'enfer n'existe pas. Ngana yebisi si l'enfer n'existe pas, Jésus n'en parlerait pas. Alléluia. Parce que Yesu a lobela li felo. Alobela lola, alobela lifero. Et nous sommes là pour la kobongisa biso kopesa biso mayele o ezali ete to sosolete esengeli na biso kopona. Et siko biso to kanisi ko lekisa plus tard éternité na biso. Bien aimé, soko za elongo na Yesu te. Tikana yebisa o na zongeli yango. Lelo soki liwa Yesu yo okeli felo. Pe yo yebiso ke la kisini. Abakisi yebisi ete okozwa bomoi na seko kasi. Atangeli epe biloko oyo mapamboli ya mokili. Comme pour dire bien aimé, et pas na Yesu tozozwa ka bomoi na seko te. Mais pas na Yesu tozozwa pe. Makoki nyonso Nzambe azopesa na bana na ye, yambo ete tokutana na ye na lola. Esengo na Nzambe azolinga ete to banda komona ngo na se oyo, loba amen. Mais mingi bazo vivre esengo na Nzambe wana te. À cause ya tout simplement ba pesina no bomoi na bango pa na Yesu te. Et diable ozo konza bomoi na bango azo zangi sa bango esengo o esengeli ba vivre na mokili oyo elongo na Nzambe. Alléluia. Et par rapport na yango de Thomas Paul alobi boy oyo azakati na Yesu soki tozinda kisa lokola eloba maki na Ancien Testament akogange pa na nga na koyoka ye. Bien aimé, Yesu ayokaka. Loba amen. Nzamba ayokaka, Nzamba salaka.
abakisi alobi ete akobatela bien aimé nzambe abatelaka bato ebele bomoi na bango lelo eza exposé. Nzambe aza disposé akosala ete moto oyo avivre makambo ya sika kati na bomoi na ye. Ata esika oyo Satana amemaki oyo akanga yo na baprison, mais Yesu aza na makoki akobikisa yo kobimisa yo na baprison. Tolobi amen. Bien aimé, tikana yebiso ete Bible zo yebisa biso lobiko ezali na kombo mosusu te, lobiko ezali kaka na kombo na Yesu ma. Lokola ya lakaki biso lobiko na seko, toyebi ke tokozwa ngo elongo na ye. Lokola pe lakaki biso bomengo na mokili oyo, bien aimé, kati na Yesu bomengo ezali loba amen. Bala mingi Satana azolinga kokosa biso, kokosa bana na Nzambe. Kolinga kolakisa bango c'est comme si ndenge bango moko batu mingi balobaka ya Satana eumelaka te, ya Nzambe zo eumelaka trop. Et c'est pour cela que batu mingi bozomo na diable azo kosa bango jusqu'à komema bango na bakozom bango stoko kanga bango lisusu parce que bazoluka bomengo. Bien aimé na mokuse tikana yebiso na ngo. Boyebi la tentation de Jésus. Tango Yesu ba mekaki na ikulusu. Pardon na désert. Biloko o Satan a proposé que pa na Yesu Masia. Ce sont les mêmes choses qu'il continue à proposer aujourd'hui dans le bateau. Et ils ont constitué piège et alléluia. Vous voyez, tant que vous avez ici, ceux qui ont solo zamona na nzambe zwa libanga oyo balola ngolipa olia. Bien aimé, lipa ils ont représenté comme les besoins primaires ya moto. À cause na baposa mususu, bato belé basa ko se retrouver aujourd'hui dans le filet du diable. Alléluia. Posa misolo, posa bandaku, posa sokia likambonini. Bato belé basa se retrouver dans piège wana diable. Bien aimé, a changer stratégie te. Bato belé diable azo so bango pona nini kaka misolo. Koluka mbongo, koluka bandaku, koluka bomengo. Ndenge a proposé que pa na Yesu. Tel qu'il propose jusqu'aujourd'hui et pas une abatte. Il y a un besoin que ces derniers temps, et so besoin constater que na Kinshasa, bato maboma bilenge ba komi belé. Et c'est ça le piège. Motoza pressé alingia bonga. Bien aimé soko soko tanda konanga tika na yebiso ko sali malamu ndengo ye awa parce que Yesu lelo efa bimisa wa sungayo. Oyebi ke soko kotinda konanga okobima te ndenge okotelaki. Amen. Weba likambwana. Yo moni obimi, mais mingi yayo etikali kuna. Et deuxième chose, oh Satan a mekelaki Yesu Masi ezalaki nini? Ayebisi barobite ba mati likolo na ndako na Nzambe, pe ayebisi ete soki opumbwe. Nzamba kotinda ba ange na ye bakoya koyamba yo po ete makolo na yo tout na mabanga te mokuwa moko bukana te. La protection. Aujourd'hui, pour Natine état de protection. Et Belé va se retrouver dans la science occulte, va se retrouver dans la kisi. Le diable a zaka na stratégie na yewana til lelo et mingi bazo koya na ba piège wana. Likambo misatu. Ba matisi na ngomba la kisi ayebisi tala mokili nyonso epesa melanga ye. Soko kumba melinga na kopesa we yango. La gloire, le kumu. Il y a beaucoup de serviteurs de Dieu, beaucoup d'enfants de Dieu. Bakoti na bisuka kokota te pona koluka koyeba na lokumu. Eza parmi biloko au diable azo sale la pe miki bakoyi na mwana. Nazo répéter que diable a changé stratégie na yete. Kaka ndenge ameka Yesu, kaka ndenge wana pazo sana na bato lelo qui se retrouve aujourd'hui dans les pièges du diable. Na ambassadeur morom comme ça zo yambangu l'église azolela. Pasteur Osunganga. Oyebi problème na ye. Tokomi peme na bonne année. Wana na ba camarade na ye misato bazo kanisa bonne année zo ya toko fete ndengeni.
Mutu moko ayebisi bango na Brazzaville eza na nganga moko aza kuna soko ke kuna okozwa. Alléluia. Ba jeune sœur bakatisa wa bakende ti Brazzaville bakoluka kisi mbongo. Ils arrivent là, bakutani na nganga wana. Bozana posa nini oboye na bo. OK. Bien aimé, boyebi combien bangena koluka par personne $100 ko ba fêter na bonne année. Nganga wana pesi bango mo ba cercle mo ba mike asala ba cercle ya mike apesi bango. Asali bango bikili kila ebisi bango que le 31 décembre na 0 heure. Moko na moko esika kozala fongola. Boko mona ba $100. Alléluia. Soko na lobeli ndakiso na kanisaka ke wana biso toza na église tozozela minuit potokanga danza besoin de kumu tokoti le premier. Mais bango bazozelela minuit na ndenge na bango. Alléluia. Minuit koka. Oya fongoli mwa cercueil ba pesa ki $100. Wana fongoli $100. Oya fongoli $100 ba benga biyenge bandi. Ba beta biyenga wana biso ba prière l'église bango biyenga. Tongo etani. Wana sikona biso to utaki prière na bato apuyenga biso nyo sopongite le premier wana les avant midi surtout to lembi to lali le premier le deux moko na bango na balabala oyo mai ndombe awa na katikati awa ya paroisse francophone na Kimvula awa parce que bazaki bana kitambo moko azotambola nganga wana bimelie nganga uti Brazzaville bimeli atuni boni bozwaki. Alléluia. Bozwaki alobi tozwaki ayebisi banda lelo bokomi basali nanga luka bandeko na yo nyonso wana bozale sika moko na kobimela bino pe na koyebisa bino o esengili bo banda kosala ko banda lelo. Alléluia. Mwana na mbango aluki bango tango azui bango bapesi bango sang. Bien aimé, c'est à notre honte que je dis que cette sœur là, sœur église Semco francophone à Kitam, tango bayebisi makambo nganga lobi abanda mbango kika bayebisi yake mbango wapi na église. Heureusement pe biso tozala ki jour wana na biro webi ngala yebisa bato webi olingo na nzambe zaka bolingo na nzambe po makambo susu yo koluka makambo no suko zo yelanga webi na bomoto puzo tango kende koluka inga. Alléluia. Mutu abengo na pe est-ce que continue pe dimi ozo ki $100. Alléluia. Ayebisi na pasteur tala makambo bien aimé bolingo na nzambe to sungaye sœur wana leka na délivrance ye moko yebi makambo eleka ka pe biso to yebi makambo eleka na délivrance na. Bible zoyebisa biso bien aimé, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Diable a piégé bato belé. Boyebi bato belé na mabota na biso tozo vivre makambo mususu oyo kuto sala ngote. Bakoko na bino akala. Bakata makambo mususu oyo yebite me lelo yozo vivre ba conséquences na. Tikana yebiso ke solution ezali kaka ete esiko oyo Yesu ayebi ke ba memayo. Esika wana ndi azolanda pona koyebiso ke yakana zongiso epai na papa. Alléluia. Yamwana bien aimé na lingyo tuna na moto mituna motuna. Pona nini na bomoi na yo makambo nyonso etambola kate. Bien aimé po etambola poko na lelo Yesu alobi ke mokolo ngonde yango yo fo pesa bomoi no epai na ye tolobi amen. Mabane belle ba famille belle ba kotisa bana na ba prison ba sacrifier bango bana ba ko balate. Tolobi amen. Omona mutu abala te me butu nyonso alota kakazala ndako ya libala. Si mwa mikolo
akomona ka komi na zeni me wana na butu sima mwa mikolo aboti. Alléluia. Bien aimé, mutu akoko bimiso na makambo wana ezali ka Yesu Masiya, tolobi amen. Et mingi pe bazwa mabala mais sengo na mabala wana ezali te. Et lokola sengo ezali te suka ezalaka divorce. Pona nini bomitu na katene ke na famille na bino soki mwana mwasi abali il faut kaka lobi azonga na ndako. Pona nini bomitu na katene bien aimé bomitu na katene ke na famille na bino batu bazwaka ba diplôme te. Et soki pe azwi diplôme akokoka okota université te. To sola la famille moko bazo ebisa biso to suka kaka ba D6. Bakatela bango pe bango bakosuka kaka ba D6. Bien aimé tala Yesu akolongo akolekisa yo ki D6 okoti université. Alléluia. Ba mususu bakotikela yo tanga na yo ndenge olingi. Otangi na yo pe bien. D6 ça va aujourd'hui. Gradué ton licence aujourd'hui. Zwa siko musala batala. Bien aimé, ceux qui comprennent pourquoi les Lolonzamba zo ebiso ke ezabi lembo ya kokangama. Pe o akoye ko sungayo ezali kaka Yesu Masiya, tolobi amen. Tolobi amen. Ozwi ngolo ozo sala, mais pas na yo promotion za likambo. Baninga bazo mata yo matakate. Baninga bazwaka ba mission de service yo koki kozwa ngote omitunaka toujours pona nini. Bien aimé, parce que jusque là bomo ina yo zalina na kokanga matolobi amen. Bato belé bazola boyebi ke bato belé balala ba pongi baza bayebi penza pongi te. Parce que butu na ye nyonso zalaka ya matam. To sola na ndeko bi butu nyonso pasteur basali sanga misala. Mutu alanga ki mesoka la muki ya lembi. Yo soki olali olamuki nzoto ye makasi te. Mais ye soki alali tongo tango kolamuka alemba. Parce que butu mobimba bazwa ye boumbu akosalisa ka ye misala lolenge na lolenge lolenge na lolenge. Bien aimé, solution na isa pa ya Yesu Masiya, tolobi amen. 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 N'est-ce pas que butu na yo mobimbo mona ka batu balandaka yo. Bato belo waka amimona ka toujours na zamba. Azaka toujours na zamba zoluka nzela ko bimamona ka te. Bien aimé. Nzamba zola kisayo ndo yeba ce qui se passe dans ta vie. Bien aimé, tikana ebiso ke soki ozali kuluna. Nani ayebiso ke bo moina we fosuka na kikuluna. Nzamba kela yo kuluna te. Mais c'est le diable, Satan ande azosala ke akotisa yo na makambo wana kopusa yo mosika na Nzambe pona kozangisa yo nkembo na Nzambe. Mais tikana yebiso ke soko ozali awa lelo eza mokolo malamu Nzambe abongisi pona yo, tolobi amen. Bien aimé, zana batu bazana boumbu makambo mususu bazososola ngote. Je me souviens une fois na kala, on était encore très jeune dans la foi. Babengisi biso to no sambela pona mama moko. On arrive chez elle. Mutu azobela balalisi eboye. Po azwa pongi. Il faut bazwa libanga ya mwelo mabango basala ka ba fondation ba tiena mutu bongo dalali. Bien aimé, est-ce que c'est normal? Yo polala otandami na mbetu bien yo moko pesi pe position ke bo tia koto ba tu libanga ba tomboli ba tiona mutu nde pongieye. Ba te belé bazo comprendre te bo umbulo lenge za komi moni sa vie na ba. Tokoma tokoti na chambre bien aimé batiaki na chambre. Tala libanga na mutu. Totuni nini yango oyo? Totuni bango c'est quoi? Oh, soki to sali boete akolala te. Alléluia. Bien aimé, boyebi diable azo sakanela bato. Azo sakanela bato ba yebite ke Yesu azali kolona nyonso. Azo sakanela bato bazana na bomoyi na bango na ne pesa pa na Yesu te. Parce que ce qu'on pèse au moyen pas na Yesu. Bien aimé. Wana eza makambo yo kango la masolo mais jamais on vivre les kambo ndengwa. To ebiso wa bolongola libanga na bolongola bolongola.
pongi na libanga na mutu azoyo kakute baka tozolo ba pongi lokola pe libanga bazolo ngole fe ningisa pe mwa muke ala muki bien aimé to présenter Yesu Masia tolobi mama oyo za elembo ya boumbu siko tozo ndakisa ba kufeli na famille il faut que ne bembe matanga donc akomema na libanga ne wana po er moko pe boye na matanga tolala kama ba pongi te ba siko bokomema na libanga na batu bakotuna yo pe tozo kota na matanga kotana libanga nombo ya okewa alléluia. Bien aimé, Yesu azali pona kopesa yano na ba problème na biso nyonso mama nazwa kimia to sambela pona ye Dieu l'a délivré. Yesu akangola ye azongela pongi sa libanga. Alléluia. Bien aimé tala nazoye biso que Bible ndenge totangi lobi ke lelo za mokolo malamu pona yo. Yo zali ka mususu zo vivre. Peut-être vous de leki mama o ya libanga. Mais osali malamu ndenge oye parce que Yesu azali apona kopesa yano na problème na yo. Ata maladie ata ninyango Yesu akangola kabikisa kabatelaka moto apesi bomone pa na Yesu akokota bitumba na yo. Je me souviens une fois tous allons organiser ba prière na ndako tous allons organiser ba prière na ndako wana tous paroisse te tous allons na ba 22h to bandi prière 3h du matin ba to balali c'était un vendredi. Lobi na tongo po batu musuba okene musala bongo sala mikolo moko bayeli biso mwana moko pembeni ka quartier wana mwana ngo grand chon ndoki moko sakana te. Alléluia. To sili si prière siko batu fo balala na salon bon ngana koti na chambre na lali maman atikali na bango na salon balali mais po balala nazoka kana chambre kuna makele na salon na bina bimanana tuna na likambo nini yango problème ezako leka na salon ezala kete mwana wana ndoki akolala pembeni ya nani. Alléluia. Soki ayeka kama longwa akekuna akomi kuna longwa akekuna longwa na bibi na tuni mango problème nini yango mama explique ngalobi mwana oyo nde mutu nyonso alingi tala na pembeni na ye. Alléluia. Nazwa mwana na kotane na chambre nalalisa ye na mbetu na biso nalalisi ye na mbetu na bilala tolala na ye bien mais siko ngana lobe ngana yebi Yesu ngana na ndimeli Yesu tena kindoki na qu'est-ce que moi j'ai à voir avec sa sorcellerie etalié ngana lali bien na lala ko la bébé soki abimaki na butu etalié eza problème na ngata. Alléluia. Oui, quelque part, il faut faire une fois nous étions en prière, ça je l'ai dit très souvent à l'église. Pourquoi diable pour deux choses. Et deuxièmement, bien aimé, moi en tant qu'enfant de Dieu, qu'est-ce que j'ai à faire avec ta sorcellerie? Parce que na yebi te wazaka tinanga. Allez quitte. Alléluia. Yamwe salama une fois na vie nanga, j'étais en train d'encadrer une sœur qui était dans la sorcellerie. Azala kindoki, to sungi e abimi kindoki. Ba convaincre ye azonga kindoki. Na groupe na bang. Ba ayebisi bango tala musala to sala kana frère wana. Soke katanite. Na ko kozonga complètement kotote ba étudier ba possibilité tout bazwa te seule possibilité tikala na bango ba ko lianga na butu ba bongama bien ba ya bien aimé na mukuse na kanga bango na butu. Alléluia. Yom to banga ba banchor yonga na yebisa katala ngai yebisa ba ndokita la bokeba na sina kanga ndeko na bino na kanga ndeko na bino. Bien aimé, Nzamba zala makoki ya ko matisa vie na yo jusqu'à ce niveau là. Bato yo zo banga lelo bangonde bako banga yo.
Bien-aimé, atamo kile tungisio ndengeni maladie tungisio ndengeni tikana yebiso ke Yesu abikisa kaloba amen. Pourquoi na lelo eza pourquoi yokutana na Yesu pour apesa lobiko oyo ya bongiseli otolobi amen. J'aime cet exemple aussi. Pour nous tous prier pour Nabatou en église. On nous amène une maman paralysée pendant plusieurs mois. Maman Anakota. Toute sa famille. Naturi maman no yebi yesu alobi na yebi yesu osambela kana sambela l'église ni ayebisi biso église. Est-ce qu'on dit mete yesu akobiki so alobi na ndimi yesu akobiki sanga. To bando sambela pona ye. Soka salaka AVC soki ni to éviter paralysé ba mema e ko mema. Bien-aimé à téléma maman na bandiko kima mbangu na église. Loba amen. Loba amen. Loba amen. Bien-aimé bandaki so elanga mingi peso zongelanga pona kosunga ko comprendre que bien-aimé nzambaza Yesu aza azana makoki ya kosalelo de grandes choses. Babengisa biso na kala na sinkini ndeko moko azaki malade ba médecin ba yebisi famille ya kobika te ya kokufa au lieu de continuer ko perdre mbongo bombe maye na ndako médecin moko ayebanaki na libota yebisi libota na banda ko ya kopesa ka ba soin ezaki pene elanga lokola boye amen babimisa bakiti nyonso na salon batia matela na katikati ya salon balalisa ye wana dans le coma bazozela mokoli na kokufa moko ndeko moko ayebaki libota wana ye koluka biso toke na baintercesseur tokomi kuna tokuti ndeko alala bo asala mikolo ebele dans le coma bazozela mokolo ya kokufa. Bien aimé avant tobanda kosambela nanu mpona ye tobanda adoration tozoyemba banzembo moto bazozela kufa na position balalisa ye agumba lokolo à gauche agumbi ere moko azongisi yango tout droit bongo bato ya famille bazalaki wana mbangu na libanda bakobenga bato nyonso. Bien aimé Yesu na bomo eloba amen. Agumbi lisusu lokolo à droite azongisi biso to comprendre que comment c'est sili parce que ere moko boye kwa mutaza na pongi siko omoni soko lalile mso ba position tozwaka baluki penza na mupanzi penza boye achelo boko boye. Alléluia. Alléluia. Tango azongi tout droit fongoli miso azotala azoloba makambo tozoyoka ye bien te afandi na kitisa mutu na yoka azoloba ni alubi bopesanga mai. Bien-aimé Yesu alamusa ye na koma abikisa ye pour te dire que Yesu azala makoki nyonso kati na bomoi na yo yondo zala mosika na ye yanda na poseto ye pa na yo pesa bomoi no pa na ye. Je me souviens encore d'une maman, toza bilenge na église, bilenge. Maman omoko uti na mwana na kalembelembe. Toza na bumbu. Mwana salaka crise ya malaria. 3 jours, soit 4 jours à traitement va bimisi bango. Maman zozonga ndako. Quelque part, il y a église na biso na maman, mwana wana sali sous crise kangami. Maman na siko nzoka zoloba. Siko na uti kalembelembe. Siko mwana kangami lisusu siko na sala nini abina kota ka na église soki na omona bato basambela pona ye tozali wana na frère moko frère wana za munganga tokotisa mwana na bureau ya jeunesse batie likolo ya mesa a vérifier poule na ye 0 mwana si akufaki mais bien aimé na yebi soki mwana wana alamukaki. Alléluia. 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 Yamana bien aimé na zoye bisote na poko na lelo yeba une chose. Yesu azali awa pona yoloba amen. Sangwa yeli ya malamu ezali tezala makoki ya kobongisa vi na yo lisusu. Ndenge nzambe akobongisa yo zala loba amen. Azali wana bien aimé pona ko salete soki bo moino eza ko kangama ye ba ko fongola yango pe azongisa yo ndenge nzamba bongisa to bi amen. Et loko ya zozela yo sala oyo ye alingi. Bible zoloba Yesu alobi ete na telemi liboso na yo. Pe nazali ko beta. Yesu alobi o nyonso ko fongola tema na ye na kokota. Bien aimé
soki nano pesa bomone pa na Yesu Masiya te. Pokwa na lelo eza pokwa o Nzambe abongisaki ayebaki ke sengelaki ozala. Yo moko monaka clair te na makambo bomoi na yo. Mais Yesu alingi kosunga yo po ete kobanda lelo. Programme ya Nzambe banda. J'aime un pasteur qui disait un jour, habita la soki moto apesi bomone pa na Yesu, calendrier Nzambe bandi kosala. Adoye bisabatu ete tala yo moko zo zelisa nde makambo pamba. Yo moko zo lekisa tango na yo pamba. Nzambe aza prêt à kobanda makambo. Mais azo zela yo nde pusa ne pa na Yesu po ete calendrier na ye banda. Poko na lelo. Soki ososoli ke bomone ezali mosika na Yesu. Yesu abongisaki mokolo po ete yo pusa ne pa na ye. Tokangi miso na biso tosambela. Telema esika ezwami yo. Yesu ndeko na bolingo yolinginga mingi yokufelaki ngai yo oyemba alleluya ngai Yesu Masiya alleluya na Yesu ngai nalingi kolo Yesu alleluya na Yesu oyemba alleluya nalingi kolo Yesu Masiya alleluya alleluya na Yesu nalingi kolo nanga